3-0. 48 ans, c'est trop, papa. C'est trop. Mondial, tu es bango, tu es beau sanango. Il y a tout raté, papa. 3. Edingwe, yo qui m'a la France, on tika machine de guerre. Kuna. Naba katier tu okendai na bon qui sino buso bana tika. Soko meki Selemani Osolia Selemani. Tous les quartiers to beto le sécurité. Lelo nazota lela. Passe. Il y a Messi congolais donc Théo Ngenda a repéré sa première passe nae et pas na bakambu a kotia après deuxième passe nae après chango et pas mbokani a kotia edingwe tika ba vanti papa olia bisonyo so na Congo edingwe tika ba vanti so anga ngobimya ndenga mutali boso tika ba vanti ya tout mondial ozudiala talaka biso bana mboka to laleli yango nde mabe moya makasi to ndimi to koma mwindu pona léopard donc des ans là pena to bongisi morgue na cimetière tombo mamunyo surtout ba marocain ba weba te edingo ngana obanga ete edingo sasa ivaje na macho ngande na lia e bichopo yo tu vas polo ba makambo boy coupe du monde vandi wana ça dit to beta finale ba beta na penser que ya finale que coupe lokole ezali aboye moyen ba pa ba zongo ba kenango ezate son asima ba léopard donc veut dire que gradi mouyaza wana bo comprendre que lelo tia maloba version la musique mais to betango système ba léopard donc bo sentir déjà que no biso tout derrière le léopard donc to zali wana to ko bunda pona ekolo to ko bundela mboka donc to ko sala makambo ko sepelisa mboka parce que to lobi non seulement derrière Fati mais to apena sima ya ba léopard donc bo comprendre que masolo zande bo lelo la musique eza chaud parce que ba kinois ba lobi bango tout na sima ya léopard donc tozali wana toko beta lisolo ingénieur Kelly merci na sima caméra lelo bokomo na pe ingénieur Kelly na sima caméra donc a filmer tozo pe prise moko ye pas au monana donc veut dire que lelo makambo za penza somo ya kosakana te léopard toko tuna bandeko bamoni ndenge nini pona masolo ya léopard lelo to beta combien parce que makambo za tellement likolo za tellement chaud donc bo comprendre ngape na tellement chaud po makambo za tellement chaud lelo donc na 16h match bandi yango tolingi to baba vie ya ba congolais ndenge nini ba ko souhaiter makambo le kalelo toko pesa déjà mbela que non edingwe moto na ngenga zo ki déjà mbongo na ye donc vous comprenez que message edingwe azaki na besoin mbongo merci na ministre sport déjà benga ke edingwe che déjà là donc edingwe déjà zuilar na ye na yebi ke makambo eza bien yango bomoni on lo balisusu te donc kongo ezaka bongo biso pe ba pasta déjà to prier biso ba pasta to zui ba l'arte mais to prier déjà nzambe abatela afin que makambo kende liboso donc ingénieur Kelly na sima caméra biso to zui l'arte donc yo yebi ke biso ba pasta to zui l'arte dingwa zui la nazo sabino edingwe azwila donc azaki ne na posa ya la ane ko luka la yango wana meki moko grimacer parce que côté bakisi kuto ndimaka ngo te donc edingwe si asila zaka suna bakisi te mais ministre asepeli si abetie mo loko moko ka ndenge ezalaka ingénieur Kelly to tambola to zona nu avis ya ba congolais et sengo bazana ngo et puis ba soué na bango par rapport ya match à lelo ba bi chaud ngamo na opesa déjà ba deux bi côté ya RDC donc deux moko eza wana déjà na ebite nzambe zoko baksela bango combien mais nga déjà na pesi bango débit donc ingénieur Kelly to beta non masolo ka ndenge ezalaka to moni ndeko aza koto azolakisa déjà que non azana mboka ndeko César mbote nayo wa mbote papa ozana club wa ya César ngadi yo moko pe César ben impression na eza nipo na match à lelo eza 4-1 score lelo faut 4-1 wana zo pesa 4 na faveur nini toujours motema yango ndelo kwa makasi talaka léopard koti na zamba banyama nyonso fa ba pakata ozo la bipa banane ba joueur na yo ba ochela motema eza banane vraiment ba joueur basé belé total la moko te total ya mi balete basé belé ba joueur basé belé bango nyonso ba otia donc to pesi chance na mutu nyonso ouais toujours derrière léopard merci beaucoup ndeko to zapenda lelo na ebisi bino awa botaka gradi muya donc lelo masoleza ya royinda donc
toza na place ya Kitambo magasin boyebi ke Kitambo magasin ezaka place na biso tozanga raté kosala ba événement ndeko mbote na yo donc tala na caméra loba liloba moko pona Léopard lelo zande lelo donc Maroc to robeta Maroc to robeta ata 3-0 le vraiment to robeta on s'est transformé na prophète Joël Francis oui 3-0 vraiment prophétie mon pesa professeur robeta Maroc 3-0 lelo OK lelo pena to robeta Maroc espoir na eza na joueur nini hôtel la joueur ngai espoir na ngeza na bakambu lela bakambu fort OK na poste wana kaka bakambu siko na 3-0 na bakambu acha combien de buts selon yo ngai na 3-0 bakambu ata mibale OK ata misatu siko moko pesa ngonani apa bakambu ata Chancel Mbemba merci Mbokani. Donc biso to souhaiter chance na ba joueur nyonso RDC to sangani to abomoko afin que makambo tambola ndeko keli to tambola to sonon bandeko ambiance na Kinshasa eza ko sakana te parce que le lopena Léopard to pesa Léopard chance donc bo comprendre bandeko ba oteka déjà ba plat pour na relaxer ke baza derrière Léopard donc ndeko mbote na yo mbote papa makani sezani ni pona match lelo likani sezaka moko pona congolais nyonso likanisa eza que non tozo qualifié mondial na mona zuku donc de qualification mondiale ndeza lelo tala kaka bana mususu biso ba mususu toyoka ngo na sango to ba koko bayoki ngo na sango mais lelo to mona réalité nango lelo eza réalité nango ba bi que non lelo eza likambo mboka leo nde baso ili ba leo njo biloko déjà na moto ba joueur déjà héros donc bazana pongi ya kosakana te ba rêve déjà comme dans le monde mususu yango moni lelo tous les congolais aza derrière équipe oyo azangi mbongo akozanga ta mabora bote 500 po ba mona yeke non aza congolais motivation ba marocain place bazana hôtel soki apesi kaka lito il banda tali boye yemoko dezo palpite donc congolais merci ba congolais tozo senga na bakonzi ya mboka ba faciliter biso peuple tozwaka pe mbongo po to motiver équipe na biso eloko tozo senga na mboka na biso bakonzi yo ozota la joueur nini pe pesi bango combien de buts lelo nazota lela passe ya Messi congolais donc Théo Ngenda akopesa première passe na et pas na bakambu akotia après deuxième passe na apesi yango et pas mbokani akotia donc bango tout na babolas na mukoko amale azobeta azonyata azovimba donc inapesi ba joueur nyonso donc bango nyonso tout napesi bango bonne chance na défense kuna toza na ministre Tisserand na défense na mupanzi na toza na soso na mupanzi na mususu toza na petit na biso vite okombe kiminga betaka na Dijon nani Ngonda Meshak abeta na deuxième étape azona mota ya nini bola chaza na mupanzi ba centre dona milieu wana Joseph Pokoué devoité toza wana Kebano na ebité chape maloba na yo maloba sili donc totambola Maroc lelo ndeko bolimbisi pardon balobi Maroc lelo azozwa mitengena miniki donc lelo Maroc azozwa mitengena miniki eloba ve nanga Denis Lesi donc lelo Maroc azozwa mitengena miniki donc ingénieur Kelly na sima na promettre bino lelo bokomona ingénieur Kelly parce que azana kanda ko sakana te alobi Maroc donc ya ko sakana ndeko to pusana ingénieur Kelly to tambola donc ba imboka bazana kanda ya ko sakana te lelo Maroc il faut za mitengena miniki donc ba vente zo salama awa bozo mona bino moko ndenge nini makambo zo leka awa mama chamwa liloba na mbote mama mbote papa tomoni na ba mama bakoti makambo yango pesa na mwa liloba na yo na Léopard lelo en tout cas peut-être les sengo makasi au saranate on mboka na biso donc ndenge za lelo ta 4 to cha bon 4 4 bi baza okufa to me mona kimbatek na mesa kimbatek basa la okufa
donc dako bongisi ba marocain cimetière nzamba bongisi la biso to bongisi na moke na cimetière na bango nyonso baza kokufa nde bazana donc mitenge na miniki pena ekosala makambo lelo tokoyeba ndeko mbote na yo mbote le impression na eza nini tia maloba pena fo baza 3 ba marocain marocain le fo baza 3 pena mais abatika soto kota na martyr soto kota makamona ba sala les ala raté mais martyr bazo bongisa yango ba tiena nombre moko limité sala wana lelo loto beta ba Maroc 3 eza bazana ba kini banani le fo baza 3-0 mineke na miniki nyonso eza mitenge na miniki na miniki 3-0 ok merci beaucoup donc tozokende na système ya mitenge na miniki ndeko mbote na yo mbote tata balobi léopard lelo mitenge na miniki yo lobi nini lelo bena léopard donc nde eza wana talaka biso bana mboka tolaleli yango nde mabe moya makasi tondimi tokoma mwindu mpona léopard donc nde eza wana pena tobongisi morgue na cimetière tombo makambo nyonso tu bamarocain bakoyeba donc tobanga te léopard amabe na biso donc nde eza na léopard eza pena léopard na bia est ce que nyama nini pena na zamba kolia pena léopard vraiment so tangeli nga komba nyama kolia léopard c'est ba marocain balia biso lokwa nyama moko ta kolia léopard na zamba c'est que pe léopard alia Maroc na zamba na ye da yango wana ya pa yo opesi ba léopard combien de billes bon pona ngai bajoko na biso wana nga pesi bana courage pe ba chance ebele mais nde ça wana soto tebele c'est que tobuki lokuta donc bon soira ata 2-0 ngana toza même langage donc toza même langage na lobi lelo boko mon ingénieur Kelly bon mon akayeka ka boyo ka to boka ke mabanga mais lelo bo mon apena ingénieur Kelly bien kilote ya ko sakana te na système kaka ya Clebo donc lelo tozo kanga ba marocain Clebo ndeko pousa na to beta moi lisolo na yo na moni vraiment que oza même moral ya mitenge na miniki mbote na yo bonjour papa balobi lelo za système ya mitenge na miniki opesi ba léopard combien de billes match eza facile lelo 3-0 papa na ngai baje eza te 3-0 mbokani kakuta mususu wisa 3-0 48 ans c'est trop papa c'est trop mondial toyeba yango sute tobosa nango ya tout atete papa 3 message moko na edingwe babi edingwe se azwi mbongo na ye ministre eza apesi edingwe mbongo nde na oloba edingwe tika bavanti papa okolia biso nyonso na Congo edingwe tika bavanti soka nganga obimela ndenge moto ya liboso tika bavanti ya tout oyo mondial ozwi diala papa otia maloba nini edingwe yokima na France otika machine de guerre kuna na bakatiere tu okenda ye na bango kisi no babuso bana tika soko meki Selemani osolia Selemani tous les quartiers tokobeta lokolo lisekite. Ok, merci beaucoup donc mitenge na miniki na mokolo ya lelo ndeko mbote na yo mbote balobi lelo léopard eza système ya mitenge na miniki yo lobi nini nga naza na posa biso léopard toganya ata 4-0 ok oyo asakana nga nde mutu na olia ye pena na maboko yo obanga edingwe te edingo nga na obanga ye te edingo sasali baje na macho nga nde na olia ye bichopo yo uje uti wape oloba makambo boy nga naza na kaka nga pena saki asakani acha baje te eza match na biso léopard sa tie baje aoyeba ye moko mama na ngai mitenge na miniki donc yo oza pour léopard donc léopard et gagner vraiment ta 5 ok nga pina so ba gagner ta 4 baba kisata moko ya merci beaucoup donc mitenge na miniki ndeko mbote na yo mbote mon frère lelo eza système ya mitenge na miniki 3 ici merci beaucoup Sepela TV ezali décodeur ya Banamboka. Sepela TV différence nango ezali na ba décodeur mususu oto zalaka nango na kati ya ndaku Sepela TV botala ngo ezaka mukie. Eza mukie olingi ko voyager ozu yango o voyager nango parce que ba décodeur obiso to zalaka nango evandika na ndaku mais Sepela TV déjà eza mukie botala ozu okolisa ngo na poche na kosi na poche à veste o voyager o memi yango partout dans le monde ici kazo kende. Donc on a besoin il y a câble HDMI, courant na internet. Internet est comme partout, courant est partout. Donc ils en a plus de 500 chaînes yo surtout ya kitoko. Bilengi ba choix ya congolais kaka mutaoye bango. Donc congolais kaka mutaye bango. Congolais kaka mutaoye ba elengi nini yo kaka. Donc congolais kaka mutaye bango. Donc c'est Sepela TV ça. Ya Banamboka bozwa abonnement nango okozwa ngo ya ne mobimba okozwa ngo pe par mois obengi bango na ba numéro na bango bozali komona donc Sepela TV ezali décodeur ya yo ya ngai
Donc ezali ya étranger te, ezali ya Banamboka. Avec Sepela TV, tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très très longtemps. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Kodiasimo vous propose un crédit immobilier. Vous êtes du Congo ou de sa diaspora? Vous désirez devenir propriétaire en RDC et faire construire votre maison en toute quiétude? Obtenez votre crédit, puis commencez son remboursement uniquement dès la livraison de votre maison. À la Cité Kimia, nos maisons seront toutes construites aux normes internationales. Située à seulement 25 minutes de l'aéroport de Njili, 10 minutes de Safari Beach, au cœur de cette cité moderne, vous y trouverez aussi un centre commercial avec plusieurs commerces de proximité. Nos bureaux sont situés au 173 avenue Mutombokachi, dans la commune de la Gombe, référence rond-point Forescom. Venez dès à présent réserver votre lot dans ce nouveau havre de paix à Maluku, ce nouvel Eldorado au Congo. Kodiasimo, la meilleure adresse pour construire la vôtre. Ndeko ya Congo, tunanga ininyo agence Wami service oyo ya madame Mireille Wakanke azawana mobimba pona bino ba diaspora bolingi kotinda mituka toba kolia ndenge na ndenge kohésité na yote adresse ezase moko 5 boulevard Ornano numéro 75 018 na Paris 16e. Awa na République démocratique du Congo na ville province ya Kinshasa boko zoyango na avenue Maringa numéro 83 référence étoile bleue na commune ya Kasavubu soit bo contacter na ba numéro oyo. Maman Mireille Wakanke tata pambola yo na yaka pamba pamba te soko moni na ye kombo na yo na témoignage na yo eke musika pe betinga na motema na mona ba agence na sena moi oyo lukute za makasi na ba agence na escroquerie okomona mosali ya nzambe asali pe publicité batu bazotala me agence na bango vérité ezate na moni mituka na moni bilamba na moni bakoli nyonso batu batindaki ndenge bayebisaki nga yaka kokontrole na kontrole na moni musala oyo osala Wami service libote na nzambe bisika ya kotinda biloko eza na Wami service. Oui, yaboye ezalate ndeko kosazarde te agence ezakaka moko Wami service ya madame Mireille Wakanke atie la disposition ya ba diaspora nyonso pour que boko misaka bakoli na bino mituka na bandeko o baza na Afrique avec impact na idéologie Wami service. Pardon, maman Mireille Wakanke, balinga pe ba congolais boete. Prix ya mo bobé. Wami service et pas Mireille Wakanke. Wami service, frappe na le, frappe na retour. Eyo kanie. Ngala pesi 3-0. 3-0. Oui. Mitengena miniki. Ah, en tout cas vraiment match toza sir na ngo. OK. Donc le nami Maroc fa le la pena. Tara toza bata makasi bazana donc premier but pena na sepele ta Mbokani. Mbokani. Apa Mbokani pesi suna chance. Na pesi suna chance na Chancel Mbemba. Chancel Mbemba. Oye pa kozala na donc frappe donc ba bien ko kota na nyemo jeté. Maroc a luki makambu. Ah quoi ni problème de toza. Et puis na mboka na biso na mabele na biso en tout cas ceux qui tout ça la terre mon côté en tout cas n'a pas ça conseil na ba jouer na biso bota bena mamu ya ba mbongo te donc bo pesa honneur na mboka na biso ko honneur na mboka yango ça que moi qui me pekote na ba jeune eza bongo. Merci beaucoup ndeko tomoni président Nikazawa président oyo ayemba kana ebite est-ce que déjà boluki nzambe pona Léopard parce que dingwe pas sali makamne na ndenge na esiko bino boluki nzambe eza mama luka nzambe te ya moyebi au gagner mais c'est que vrai to gagner combien 4-0. Président yo lobi makambo luka nzambe te dingwa zo beta makamna e balle te est-ce yo beta balle yo beta balle te ba na terrain au polio mama nzambe te so tout ça entraînement te ndé makambuke la sa force na oyebi nde to gagner mais c'est que vrai to na ba joueur bien to gagner au pesi bango bien 4-0 chance zo pesa na joueur bon nga joueur linga ming meshaka na bakamu. OK. Merci beaucoup président. Donc na système ya liso likola lisu mineke donc mitengena mineke lelo nde kombote nayo. Mbote. Pesi va le pas combien de billes. Ah.
Ah, il faut mettre à moi 5-0, mon robot. G. Normal. Mais aux obanga malobe dingwete. Ah. Ah, Johanna Zane, on a mokina biswa. Oh, bon. Ah. Ta, mo. Ah. Eh ben, mais il m'a coup fatal au tata bigota sali. mitenge na biniki donc pour comprendre que ambiance eza na gitambo ya kosakana te donc tokomi déjà kochite ndeko keli to bakisa deux personnes ngambu wana et puis to chite yaka pena to katsa donc eza likambo ya mitenge na miniki donc ya kosakana te ndeko keli tozali awa tozo ba impression ya ba congolais par rapport ya match ya lelo ndeko yaka to beta lisolo mbote na yo lelo pesi chance na ba Léopard na combien de buts 3 buts à 0. On message nini na bandeko nyonso bazolanda biso ezala ba joueur ezala ba konti liloba nini ko loba na bango. Bon travail. Edingwe pa lobi donc yé mystique mais nazo rappeler Edingwe yo se liembongo. Andogi akufa Edingana. Akufa. Edingwe si liembongo ministre ape si mbongo donc ko sala kutu ba blague te ndeko keli to kotaro na katibo. Ko sala kutu ba blague te parce que et si ozwi mbongo na ope wana lo kutu ko sala te mais ministre a solution ratio déjà là donc ndenge makambo ezalaka lelo zalika mwa mitenge na miniki donc ya kosakana te ba Léopard bana méchant kosakana te ndeko mbote na yo mbote ndeko donc ba Léopard bazana méchant balobi lelo ezalika mwa mitenge na miniki yo lobi nini bon ezana nonte likama méchant ezalika mwa qualification ce n'est quand tu es un vrai patriote moi na mboka otolobaka tu es toujours derrière ton équipe. Oui, c'est ça. Vous voyez, moi j'ai toujours l'habitude de dire aux gens, parmi Biloko OE5, Sabatonion, c'est la football. Ouais. Que ce soit l'opposant, magistère, pasteur, n'importe quelle personne, ose à la intello ou non intello, ose à toujours à notre sanabisonio, toro sepela to betambo. Donc si tu vois un vrai Congolais ou un vrai patriote, il paraît pour là, donc ce n'est pas normal. Okay. Comme ce que Edingwe avait fait. Pour moi, bon, en tant que quelqu'un, Nenaza Boye, analyste na rolo banini, et ça parti pris naé. Il a dit que pour Nanga Léopard et pour là. Mais ce n'est pas d'abord ce que nous avons besoin. Oh, à tous on a regret, mais il ne faut pas manifester en haut. Et ça désire nos rolo baké à pour là. Ah ouais, mais ce n'est pas ça d'abord. Il y a ce qu'on appelle, j'ai oublié un peu le proverbe au balobake, devant Bitumba, soto yo kanate to chango na se. Hein? To bundi na to longi après makambo interne. Yo lo ba le pareil pour là vraiment ce n'est pas un bon patriote. Pour moi en tant que juriste je suis, ce n'est pas être un bon patriote. Un bon patriote a toujours devant Léopard pour nous soutenir Léopard et le bosso après guerre na biso bandi. Merci beaucoup Dalobi. Lelo Fachi Baroyambana na ndeko Fayulu donc na stade bena bien koti boy Fachi na Fayulu bayambani après guerre totale yango sima ndeko mbote na yo. Mbote na ngai wese. Likanisi no ezani balobi lelo ezali kama mitenge na miniki. Likanisi na ngai na mboka na biso ya Congo na sepeli de to buna na bango lelo mais tokolonga ba baloba ka tokolonga te ba échouer. Na za sur na Congo na biso tokolonga na biso. Na pe na film moko aboye Léopard azanyama ya zamba. Jamais olonga Léopard yo kangiye akobalola yo crocodile akanga Léopard kocha na mai Léopard ke balukana abimine na mokili oye pa na biso tokoyamba yo pe tobomi yo na maboko comprendre ça s'appelle makasi donc kitoko merci beaucoup donc bozo comprendre que tokomi na suka ndeko kelito baksata mutu moko kaka to silisa ndeko mbote na yo tolobi awa tozala système a mitenge na miniki yo lobi nini bon en tout cas à propos un match na biso lelo bon à propos match na biso lelo na bi les victoires ezali mais na kosenga na ba Léopard na biso ba beta na penser il y a que coupe du monde devant Diwana ça dit toto beta finale ba beta na penser que ya finale que coupe le col ezali aboye moyen ba pa ba zongo ba kenango ezate donc tozo apena ki mona mboka tolata na nzoto biso tozali wana tozo soutenir bino à 100%. Donc ata monda muto boke ezate toza na besoin ya coupe du monde wana etikala wa ngana yebi ka tobeta coupe du monde ngana yebi nengo wana ka finale ya coupe du monde ebeta lelo donc na sangi na ba joueur na biso
ba léopard na biso bola kisaka biso toza mibali ya solo RDC loka makasi boretika la awa donc chef de l'état coup de chapeau toyebi ke ozali sima ba léopard makambo malamu ezali merci beaucoup courage Asila Edingo Asila OK merci beaucoup Edingo Asila mais Ali Mbongo Ali de Mbongo ministre apesi Mbongo so sal ba avanti c'est pour ba éviter Edingo Asila azelo côté merci beaucoup ndeko Kelly tokomi na suka donc tokomi na suka ndeko Edingo Asila attention ndeko Kelly déjà atika ko distraire biso merci beaucoup donc vous comprendre que tokomi na suka ya chama loba lelo bomoni ndenge ba kino ba chema loba na micro ya Grady Mouya donc merci na bandeko nyonso balandi biso na chama loba lelo mama Emilie Nzemba na Londres honorable Jean Moutala donc aza toujours derrière ba Léopard afin que tous à la qualifier to bosanité mère Poutou de Yalo la Maria la beauté naturelle Beloti Mavungu vrai chéri bozaliona IVC Kofali Lukisa donc merci na bino nyonso ingénieur Kelly merci na yo na ce que lelo bomoni ingénieur Kelly donc mutasala rabiso to bimelengi we Bernice Tanfiti toujours derrière les Léopard tozali wana balobi lelo ezali kambu tangu ba Léopard bache président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bakoyamba na lelo na Fayulu na kati ya stade et après totali makamusu na sima donc ngana bino tokutani prochainement au revoir bye.